Vraiment, chers internautes, bonjour, bonjour, bonsoir. Cela dépend de l'heure à laquelle vous nous captez. Merci beaucoup. Merci d'être là nombreux sur votre émission Let's Talk. Hein. Vous savez, j'ai toujours aimé de vous dire bonjour ou bonsoir. J'ai toujours aimé, j'ai eu un accident. Si vous voyez ceci, j'ai eu un accident, donc c'est pourquoi eza boye yango bomona baelemo ezolekaleka te na TV, but for now I'm okay. Lelo toza awa na kazaka ya birthday party ya notre pasteur Florent Kayembe. Eza surprise moko basali ye. Mais avant tout, nakota bino na ben wana, je m'en vais remercier mes deux boss, bato bapesa ngai faveur, bato bapesa ngai opportunité ya kozala liboso na bino. Là, je vois directement le frère Richard Madeka et tonton Mwinga 16 mm et garçon sérieux. Et donc bah, grand merci à vous, bah, grand merci à toi le jeune producteur Benjamin Chimanga, bah, grand merci à toi. Donc rien à dire, ya Guilain Kambi Force One, babi Force One na kati ya Canada. Donc bah, grand merci à toi. Lelo eza journée moko bien. Et puis je dis un grand merci à mon caméraman qui joue deux rôles là, maître 120 Kajikai. Donc bah, grand merci à vous. Lelo eza ya koyinda, donc tokokota na kati, bino momona surprise ndenge nini tokosala pasteur na biso Florent Kayembe. Eza anniversaire na ye, donc rien à dire. Bambote na ngai ebele na bino nyonso tu, bana Paradiso nyonso tu, nalingi bino mingi. Là, je vois MD la Canadienne, Diana Mole, je vois Oscar Kayembe, je vois King Papa Pololo, Nadine Zuya, je vois Luc Moupepa Nzambe, je vois Oscar Odile Odia. Donc bah, grand merci na bino nyonso tu. Je vois l'ingénieur Banza Bachigol. Donc e-wallet kaka, e-wallet nde, e-wallet nde. Donc tokoloba biso mingimingi te vraiment. Merci beaucoup. Happy birthday! Watch. Mama, ata lesimi na maboko. Watch. Mama, ata lesimi na maboko. Batemeli ya bino bokanisa teke baye koye. En tout cas, ah, grand frère. Vraiment, c'est une surprise, comme vous pouvez le constater, c'est une surprise qu'on a fait à notre pasteur. Donc, c'est ça quoi, on est là, on est là. Là, c'est mon pasteur et sa femme, hein, voilà quoi. Oui. Bafetaka kaka. Bafetaka kaka. Yeah, bafetaka kaka, bafetaka kaka. Et là, je vois le frère Papi, je vois le frère Papi. Ye kalanga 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 ngani zelanga zwa photo. Maman, où est la vidéo? Ah, zwa nanu photo moko. Photo esimba te, vidéo kaka. Okangi photo te? Vidéo kaka, maman. Ya zwa photo, zwa. Là derrière, maître 120, hein? Je vois maître 120. Ah, Happy birthday to you. Happy birthday to you. C'est une surprise de deux personnes, notre pasteur et une sœur de l'église. On est là. On est là, on est là. Là, je vois la sœur Nancy. Hein. Là, c'est la sœur Nancy. Hein. On est là. On est là. Là, c'est le frère Daddy. Hein. Là, vous voyez, c'est mon conseiller, Monsieur Roger Ntumba. Ouais. On a bon président, président Papi Angani. On a papa Nathan. On voit papa Pierrot Kabouya. Ok. Allez, we go. 3, 5, 4, 3, 2, 1. Omalinga boye. Akomona mama ekosila, efo esila te. Yes. Yes, papa. Voilà. All of you go back inside. Go back inside. Back inside, all of you. Eh, papa, naza photographe te. Naza photographe te. Mama mete oyo aza awa. Ozomona te. Aza ba image alive. All of you inside. Ce n'est pas maman Carole. 10 ans. Bonjour docteur. Sorry papa, tomoni yo awa, eza surprise basali pasteur na biso, basali pasteur na biso Florent Kayembe. Impression na ye eza nini, papa? Bon, eza événement biso nyonso tosepeli. Ezalaki surprise mpona pasteur, ezalaki mpe surprise mpona biso nyonso. Toyeba ete dans l'ombre organiser mwa Vraiment, papa. Tosepeli. Tozokunda kaka. Vraiment, merci beaucoup. Toza na papa Zak, babi papa social. Bonjour papa Zak. Bonjour, maman. Vraiment, impression na ye eza nini mpona journal lelo ya le 11 11 2008? Eza surprise monene bato église Cité Bethel Kensington Cape Town basali mpona pasteur na biso. Impression na yo eza nini, papa? Bon, yo mo ozomona eza plaisir ya fort kobanda kosala surprise na pasteur na biso. Eza mokolo ya anniversaire na ye e tokanisaki ke tosepelisa ye boye epa ndeko na biso Kalala. Donc mingi ya koloba eza te ndeti. Ndenge ezalaka feti nyonso, efo bato nyonso bazwa na esengo. Aza mbotama na ye, aza na esengo, tosepeli makasi na bafamille na biso na bandeko na biso nyonso. Donc c'est un peu ça. Merci beaucoup, papa na ngai. Allô, keep quiet. You making some noise, hein? Là, on voit notre maman Carole Kayembe. Bonjour, maman. S'il vous plaît, maman, votre impression sur ce qui s'est passé aujourd'hui ou sur ce qui se passe aujourd'hui. C'est une surprise qu'on a fait à papa. Impression na eza nini, maman? Vraiment, je suis très contente. Merci beaucoup. Je suis vraiment très contente de voir vraiment l'amour Hey, let me de nos pass. enfants. Let me pass. Je bénis Dieu pour cela. Ok, merci, maman. Merci beaucoup. Ah. Bonjour, papa. Bonjour, papa. Bonjour, papa. Bonjour, papa. Bonjour, mère. Eh, naza na cadeau na nga, va napesa cadeau na nga, nazoya na cadeau si. Bamesala biloko oyo. Mama, papa, cadeau na nga yango na part Infotel. Donc tolingi avant bandolia cadeau, eza fo eza cadeau mama oyo ya kofongola directement. Mais qui peut Infotel? Kofongola directement. Mamma mia! Cadeau à consommer aujourd'hui. Le cadeau à consommer aujourd'hui. Là, c'est votre cadeau. Nous vous remercions. Cadeau. Merci pour ta grâce. Merci pour ton amour. Psaume 133 dit: Il est doux, il est agréable pour les frères de demeurer ensemble, car c'est là où tu envoies la bénédiction et la vie pour l'éternité. Notre Père, nous voyons, Seigneur, ce qui se passe maintenant. Le monde nous manque, Seigneur. N'eût été cette œuvre de la croix, Seigneur, peut-être on n'allait même pas se connaître. La Bible dit que de deux personnes, tu n'en as fait qu'une seule. En renversant, Seigneur, le mur de séparation qui est l'inimitié. Merci pour la croix. Merci parce que tu nous as unis. Tu nous as réconciliés avec le Père et tu nous as aussi réconciliés entre nous-mêmes. Merci, Papa, pour ces gestes d'amour que nous apprécions à sa juste valeur, notre Père. Dieu de l'amour, la table est dressée devant nous. Seigneur, accepte de bénir ces Souviens-toi de toute personne qui a contribué d'une manière ou d'une autre, Seigneur Dieu. Yahweh, pour que cet événement, Seigneur Dieu, puisse se dérouler. Seigneur, bénis-les. Bénis les mamans qui se sont, Seigneur, dépassées, oh Dieu, pour apprêter cette nourriture. Yahweh, avec action de grâce et simplicité de cœur, nous voulons prendre ce repas. La Bible dit: tout est sanctifié par la parole et par la prière. Sanctifie ce repas. Que ceci puisse contribuer à notre bonne santé pour l'œuvre utile. Au nom de Jésus-Christ, notre Seigneur, notre Sauveur, nous prions ainsi. Amen. Bon appétit. Oyo ezali viande ya ngombe. Ok, c'est bon. Ok, kabisa. Soso makasi naliaka. Ok, oyo yanga makasi mobimba wana, yanga mobimba ya solo eke koli, problème te, kota na Ok, bosali boye, bokati oyo katikati. Pourquoi bolingi nali yango mobimba? Bokatelinga ndambo, botikeli baserviteur ndambo. Te, papa, baserviteur yango. Kasi kaka ndenge moko ya mobimba nde ezaka ndenge moko yango eza moko. Eza moko tikaka tosi nayebi nde na osalasa banga ya dérange bango te. Bokataka mpe na tikali ekenda bokatela yango bozwa kote. Motu moko nyonso, motu nyonso, motu moko bazoloba teke oyo eza ya ngai. Personne ne pouvait dire que ceci m'a pas. Commande ya mama Mignonne boyebi kote wuti te, eza ya kala. L'amour de l'église primitive. Au commencement, il n'en était pas ainsi. Alors, retournons à la parole. Mama Mignonne makambo wana biaka aza témoin. Aliaka ntaba na ngai fala futa. Mais naboyi mpe te moto aza na confiance na persévérance tokutana na Francis. La fête continue. Oyo babenga yango surprise agréable. Je ne pense pas quoi. Je ne pensais pas voir Joseph. Maintenant, je vois même Ephraim et Manassé. Fumba, yes, you know. Pasteur, bosala noki moto okoya kotonda na oyo eza torture, tokobenga torture nini? Moral su te oyo. Abuse. Babiero omona kaka baleki basalemi biloko etikali. Fourchette. Biloko kolia yango na londa te, eza biloko mosusu na baprépare, mais oyo Vraiment. Il faut profiter. Bonjour papa. Tomoni yo awa, toyebi ke ngai nazo feeling ke yo nde oza parmi les organisateurs ya manifestation oyo. Vraiment, impression na yo eza nini mpona surprise oyo esalami mpona pasteur na biso Florent Kayembe? Bon, surprise eza ke mokolo ya lelo ezaki mokolo ya anniversaire ya papa na biso. En fallait tosepelisa ye ndenge ezalaka. Yango wana ifale kaka tosepelisa, tosali mwa surprise ya quoi. Ok, merci. Malgré eza surprise ya birthday ya pasteur na biso Florent, bato baza te, okoki kopesa bango ata bon appétit na mosika, opesi bango ata ba bon appétit na mosika. Bobebisa kwanga, bosokola kwanga na sese. Na te abebiseli oyo te, ke kote eza feti. Yo yebisa ngai, bato oyo baza awa te, bato baza awa te, okoki kopesa bango ba bon appétit, oinvite bango mpe na table, next time bakozala na biso. En tout cas, moto amanke, je pense, place ezalaka président biso ya bapapa, papa Boni Kabala Mutombo. Apesi yo mbote na mosika esika ezali, président. Tellement omankaki na kita lelo, yango mpe ate babiloko. Surprise ezalaki ke soki oye lelo na prière, après prière tolinga tovanda ensemble. Tellement président azalaki te, ye nde arate. Je pense bato nyonso bazalaki na kita lelo, toza na bango awa, tozokabola mwa eloko ya kolia na mwa eloko ya komela. Merci papa Héritier. Papa Héritier, kokima te. Papa Héritier, yaka, nouveau marié. Papa Héritier, nouveau marié, yaka nanu boye. Bakamera te. Mawa. Nazalaka nde nsima ya kamera. Mawa. Papa Diak, vraiment eza mpasi parce que bato nyonso tu baobanga caméra. Nayebi te so mpo ya nini, so mpo bamoni soso wana ya kotumba, nayebi te. Eloko mama Carole asali eza biblique. Eza biblique. Ou bien eza biblique? Eza biblique, eza biblique, surprise. Abombeli nga secret, tozolala, tozolala. Wana eza na sens te. Ayebi, mais na 13 na biso bato. Ye moto alonso na kwanga. Réunion na tuni ya biso, okende ndako. Salade mpe ezali mpona yo. Lelo olie kwanga. I need a spoon only and a knife. Oh, where's my Berenice, stay there. Where are you going? Oh, fork. So moto aolia balobisaki te, tika olobisa papa Flora azolia. Delila. Eh, fourchette na mbeli eho mese eza te mese eza te ah, baliaka kaka eh, enis kapesa baliaka kaka meli baliaka eh, suka wana ngai wana wana pire pire ngai eh, Lydia Mboso mosa pembe. Lydia Mboso, babi Lydia Mboso, président Trésor Galère. Eh, ah baliaka kaka. Baliaka kaka. C'est-à-dire birthday oyo yo. Sorry, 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 nalekana. Papa Jacques. Sorry. Papa Jacques. Yo oza moto ya makomi na lingako mingi. Ah, tomona fufu, tomona kwanga, tomona loso. Ici, il s'agit de l'Ancien Testament et du Nouveau Testament. Mama Carole asali. Il s'agit de Vraiment, comme vous pouvez constater, hein, nous sommes dans l'ambiance, nous sommes dans l'ambiance. Donc, voilà, oh. Hein? Papa bien. Papa papi. Ya solo. White. Sikoyo oyo eza trahison ou bien eza nini? Ezali révélation te, ezali la sagesse le plus haut, yango wana Awa nazala mère double, awa mère double, nakangi déjà ndoi mais mama Gloria kanga ndoi te, mpo enis nakanga ndoi bapesanga te, problème eza te. Ayaya, tika suki nanga eza salite kat koto kata. Awa toza na ya Mireille, ya Mireille nije utafuta Mungu mubariki. Bamekaka Swahili, eh? Bamekaka Swahili, beni la brésilienne, bamekaka Swahili. Mama, Mama Nicole. Mama Masi. Mama Nicole, can you let me do my job? Mama Nicole, can you let me do my job? Ah, tozala mama Mami Ntumba, babi mama Mami Ntumba, always on time, ah, always on time. Bazwaka kaka, bazwaka kaka ante mushia lelo nabwaki yo naozela. Eh, ambiance, Papa Jack laki boye caméra. Donc so ndaka Papa Jack eza bien te. Banda kolanda mpe ngai ko. Ata ngai. Dans l'ambiance là, c'est Mr. Roger, mon conseiller. De l'Ancien Testament. Il ne faut jamais oublier la source. Ancien Testament, Nouveau Testament. Mais papa Roger, oh, tout le monde, je dirais diata. Oh non, diata te. Osemoul. Osemoul. Mama Mati, unasemaka nini? Unasemaka nini? Bazala biloko na bango na nsima. Ah, twana mwasa papa Wilson, Sandra Mushi. Mwasa papa Wilson. Eh. Olobi nini mama? Tokuti yo awa na birthday surprise birthday. Na anglais. Nga mpe anglais mikakatano vraiment, mais, chers internautes, bato bolinga ngai anglais mikakatano. Tokuti yo, ah, we found eh, dodo na ye nde tokobeta mwa ndinga, donc bomitunza te na ya dodo na ya Benedict, tokobeta mwa ndinga ya Benedict. Ok, ya Benedict. Là c'est ma fille, hein. Là c'est ma fille, je vous présente ma fille. Vraiment, ma chérie. Acha. Acha loso. Omoni te nakoka mpe kolia. Eza te, pardon, eza te. Balia kaka, hein? Baliaka kaka mushi yo kopasuka kaka matama ndenge ezoya monene, baliaka kaka ya Mirai nayo, baliaka kaka Benjamin Chimanga, baliaka kaka Papouche, le jeune producteur Benjamin Chimanga, le jeune producteur, hein? Hey, Tatu Kalala, Kalalos. Yo bongo na Benjamin Chimanga. Hey. Antonio, babi Antonio na kati ya Paradiso, nde makambo. Le boss Laki. Hein, le boss Laki, le pharaonique quoi. Eh. Voilà. Voilà, on est là. On est là, on est là. On est là, dire. Te, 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 olukulanga makambo te malamu. Ah, naseni mama Nicole, nabosi poser question. Bonjour maman. Tokuti awa lelo eza anniversaire surprise ya pasteur na biso Florent Kayembe. Mama Nicole, okoki oloba nini mpona pasteur na biso? Je sais que link oyo ekokomela ye. Toutes les bonnes choses na mosali na Nzambe, tolingaka ye mingi. Oyebi, na nzela na ye Nzambe alobelaka biso, aza vraiment édifié na mabota yango. Omoni présence na biso awa eza kotalisa bolingo oyo tozalaka nango mpo na ye. Olobi na berger, nzela eza nanu molai, aveye likolo ya houlette na bâton na ye, mpo nzela eza molai. Aveye na houlette na bâton na ye, ndenge Famenta yemba ta houlette, ton bâton. Parce qu'il est un bon berger. Ce sont ceux qui Les bons bergers. me rassurent. Eh, Nzambe, bayembaka kaka mpe bamekaka. Moye wapi, nzela lokola eza molai, bâton ezala, houlette mpe ezala, nzela eza molai. Ozo comprendre makambo yango? Soki okoti na mozindo, parce que bon berger, il faut azala na biloko wana. Merci beaucoup, maman. Protocole asala makambo na calcul. Chaque dimanche tosalaka boye. Awa tokwei na 18. Qu'elle soit pour nous un signe de malgré que de l'Éternel cela est Basta. Basta na yo. Wapi bayaka mesa pesa ta merci ezolia Abi, move, move, you're blocking my Mama Nkolo. Bamama nkolo, mpasi azobenga biso. Mama Nicole, tozela yo awa. Okokota na koto prise nyonso. Cecilia. Mama Nicole tala sake oyoka kilo. Eza biloko na melo. Wana bokola mwana. Bandeko, bopusana. Aboyina. Sanga na ngoma place nyonso. Mama. Nameli mingi. Mama bopusana na baseri nyonso baza kuna baya na papa John aya. Inapesa bato merci bokokanga bato ya kilobi te papa papa place aza. Soki tokolonga avant awa ekozala ba 21. Yoka ba chemin nde baoloba. Que secrétaire na administrateur bazali. Basala secrétariat na bango na église. Eza partout, eza na église. Eza na kati église. Papa Nathan, ordonne nga ba effacer nde nani photo wana. Nazotindela mokulupa. Bon, nous sommes presque à la fin, hein, nous sommes presque à la fin. David kaka boye. Nous sommes à la fin wana ozomi filme yo. Oh wow. Ozosala selfie. Oyo mikolo oyo aba selfie. Oh, maison, ouais. Osa ba réseau minene ba réseau ekomobalisa okende kozozonga Ozo préparer canal wa. Baba tozosala ngo deja. Papa Boni azolela. Na WhatsApp no? The life. Ah, wow. Yango na chango la. Na Facebook. Pardon? Amire, Papa Docteur Zak. osiyaka photo oyo. Ozo regretter ndenge to aplanir. Po prochainement bakisaka nzete. Naki na tikla ya mobimba. Esili. Esili, omoni te mosusu batie na ba verre, mosusu na ba box. Batutumela ko quand même on est. Apesa mbutu yango. Eloko ezoya eleki oyo nyonso. Mbote na biso. Bonsoir, bonsoir. Good evening. Eh? Good evening. Good evening. Good evening. Ya vraiment natelemi mpo napesa bino merci. C'est comme je le disais tantôt. Nous ne devons jamais perdre de vue les Écritures. Parce que vie na biso eza régie, dirigée na liloba Nzambe. La Bible dit que tout ce que nous pouvons faire en parole ou en acte, cela doit donner gloire au Seigneur. Amen. Ce que vous avez fait ici, ça prouve vraiment qu'il y a l'amour. Donc c'est la parole de Dieu qui est pratiquée ici. Nous avons le psaume 133, nous avons le psaume 118, là où il dit, c'est ici la journée que l'Éternel a faite, qu'elle soit pour nous un sujet d'allégresse et de joie. Alors la Bible dit, c'est un prodige à nos yeux. Au monde la journée, alléluia, eza grâce. Lobi tolamukaki, apesi biso sango ya biso moto alamuki mpe akufi. Na biso toya na pema. Alors eloko bosali, ça nous va droit au cœur. Ezolekela biso. En tout cas, tomoni liloba Nzambe ekokisami na sens que Yesu alobi si vous abandonnez à cause du royaume. Bapapa na bino, bamama na bino, bandeko na bino, biloko na bino. Vous aurez des frères, des papas, des mamans poissants. Alors, ce que vous avez manifesté ici, c'est vraiment l'accomplissement de l'écriture. Amen. Il nous arrive parfois que nous puissions nous sentir aussi seuls. Mais en réalité, oyo esalami lelo, ça prouve à suffisance que nous ne sommes pas seuls. Nous sommes une famille. Et je suis vraiment surpris. Et je peux dire que les mots me manquent même. Je ne sais pas comment vous remercier. Le Dieu qui récompense les bonnes œuvres, ye nde akoki korécompense bino. Bible dit que Dieu n'est pas injuste pour oublier batravail na bino bozosala en rendant et continuer à rendre des services aux saints. En tout cas, moi je suis un homme comme vous. N'est-ce que le Dieu que je sers a se souvenir na bino, azongisa ya mingi bipai ebimaki. Nzambe apambola moto nyonso d'une manière ou d'une autre aparticipaki na eloko oyo. En tout cas, Nzambe azwa lokumu. Esalami mpo na ngai, nasepeli makasi, me nakosepelaka ekoma vie ya église, parce que c'est ce qui est écrit: il rompait les pains de maison à maison. C'est la parole de Dieu, il faut ekokisamaka. Amen, hein? Donc c'est vraiment acte moko ya koencourage. Nzambe nasalela banda bomwana, Nzambe asaliki ngai na yo toyebana ya mingi bipai ozalaki na kokoso. Nzambe ya Bible oyo akufela biso na ekulusu, Yesu Kristo, afungolelo nzela. Nzambe azongisa ya mingi. Maloba ezangi na nkombo ya famille na ngai. Nzambe apambola bino oyo bosali babirthday mingi. Yaka kaka nakoma kobanga na baholiday. Holiday ezaka ovandi bomoni groupe moko ekomela nga. Lelo nazalaki na programme ke réunion ekende ti 17 heures. Après 17 heures nga nakende kotambola na nga kote mosusu mpo nazonga ndako kaka na butu, mosala asire ke bato bakoya te na franchot. Alors oyo bosaleli ngai eza nango problème te. Nalimbisi mwasi na nga mpo akotaki na likopa, eza problème te, eza likambo ya bien esalami. Amen, hein? Merci vraiment, tosepela keke na biso. Nzambe apambola bino. Ah, merci Jésus, Jésus. Vous avez vu le speech, hein, le speech de notre pasteur. Donc là, je suis en train de jouer deux rôles. Je peux confiance 100% maintenant. Apesi merci na papa Kalala Jean na mama Mimi. Kalalos. Kalalos. Te abengaka Mima. Nayebi, o nayebi bino nyonso. Papa nde diacre nde abenga mama Mignonne. Secrétaire na biso nde abengaka Beti. Lelo nayoki ke donc abenga mama Patricia Tricia. Abengaka Eugène. Abengaka Mukulumba. Mama Sandra. Mama Sandra. Mama Sandra te bakuna na nakona découvrir. Abengaka papa Wilson. Te wana abenga biso toza wana. Papa Roger. Papa Roger. Tenga abenga Mima. Ya abenga Mima. Abenga Roger Trichena. Mais diacre André abengaka so baza na ndako abengaka la mignana. Po awa nazangi eza papa Zak. Mama Mignonne bana. Eh, babenganaka babengi. Abengaka Dedi. Aza Dedi na ye. Bazoloku bakombo wana ezwaka mpe omoni basœurs ya célibataire na bafrères célibataire, bango mpe bayalinga babala, bayeba ndeni balobenga. Mati, on peut partir. Mwana mwasi abengaka mwana mobali frère Jean. Mama abengaka Jean. Abengaka Jean. Abengaka Jean. Because not listening to me. Abengaka John. Kombo akotela nango na famille eza be. Bebe. Frère Bebe, na belle famille. Na belle famille babengaka Frère Bebe. Nzambe azwa lokumu. Amen. Sempa. Bobosani. Sempa balobi soyez mes imitateurs. Yabengaka chéri owanga mona bengaka Professeur. Donc c'est un peu ça. Mais na face na na téléphone akomaka sympathique image nga nde na changeaki yango donc numero ya mwasi na ye ezala na telefone akomaka sympathique image mpona nini kasi ye mokochangeaki yango voilà nzambe azwa lokumu ambiance ya boye togarde yango na kati ya bosantu Yesu akoya anytime tozanga enlèvement te mais nazobanga baimage oyo ndenge ete live ntango bandimi ya Nzambe bakomituna pasteur organise fête obengi biso te oyo na répondre bango nini? Réponse eza boye: tokosenga na service social soki chaque dimanche tokosalaka boye à tour de rôle. Bayaki lelo, dimanche prochain baya te. Biso tokoyaka kokozwa rapport. Tokolia te, toyaka mpona rapport. Wana topesi merci mingi mpe topesi merci mingi vraiment na mama sœur Mireille na Social. Base dépassé vraiment, batiki mosala lelo mpona bato bayebaki te lobi ezalaki anniversaire. Toyembele mwa nzembo. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. God bless you today. God bless you always. God bless you today. Happy birthday to you. Thank you, thank you, thank you. Nzambe apambola bino. En tout cas, natiki direction ya kete na maboko. Semaine prochaine anniversaire na ngai. Te barepele kaka mama papa Wilson abengama Sandra Cour suprême. Bakobanga te moko mosusu aza pembeni ya papa Wilson okoki Cour suprême koloba te baamemona Cour suprême kombo wana po toluka toyeba bajugement eleki nango ndako bien. Voilà, que Dieu bénisse. Wapi basali oyo ya tete? Tissues and cakes. No more. No more. Mimi. Where's my small plate? Mais ozowelela. Ah, yo omoni nga ndenge nini nabengi yo te. Ah. Vraiment kofanda kimia te bandeko na biso. Mais nga nabengi yo te papa papa Diakre. Nasolola epai boye na dadi omoni nga ndenge nini. Alanga filme mobali na ndako. Moto nyonso moto nyonso Roger asimba na mariage. Azwaka na ye ka solution ya. Mukulu baya aza deja na side. L O L L O O. Hey, munene boye fale kokata kuna ata dodo fale okata carton a na ngambu boye na ngambu boye ekiti na se po ekatama bien. Yes. Huh? No. No, wait they call you. No. Thank you. Nana bodirige, boya odirige. Boye kaka presi na l'église, biso tokolo toliaki te. Oh. Ok. Bapara mpe bazala monoko. À la santé. Bando kata bango moko. Comme ça kata. Mima, ya okata otieli motu please. Mama mi aza makasi na biloko. Ama just take eh? Yes. Kote nyonso nake na fete, mama mi akata ake. Teyaka na bandakisa nde okokweyisa yango no? Wapi? Awa kaka. Nini se ya te? te basala plastique. Te aza na mbeli wana ekweya te. Mima ka nde tosololaki. Era diacre André. Mais, ah, ok, kanga Eh, bolimbisa mondimi ya nkolo bien bien maje chez moi ya olia Nakara, nalobaka makambo oyo bolingaka kondima nga te. Se nayebisa bino na era kolia le salut est individuel. Kasi yo moko omoni. Voilà. Le salut est individuel na heure ya kolia futa sakasi na ngai na oyo mama Patricia asombeli nga l'église. Vraiment là nous sommes presque à la fin, hein, comme vous pouvez le constater. Comme na ntango ya cake. Et je vous retrouve juste après. Voilà. Patricia l'amour, Babi Patricia l'amour. Eh, ma Sandra, couple boni, donc bako bisous à vous, boza te. Mais next time bokozala zala. Happy birthday to you, papa. Bonsoir maman, thank you very much. Mais vraiment lelo ezalaki jour anniversaire na yo, surprise bana na yo basali yo. Vraiment je sais que c'est pas donné à tout le monde, mais impression na yo eza nini? Nini oyo okoki koloba kolobela bana Nzambe? Nzambe azwa lokumu, naza vraiment émotionné soka koloba yango. Oyo nde tobengaka ba surprise agréable. Donc esengo ya kozala mwana Nzambe, esengo ya kovivre na communauté, esengo ya kobanga Nzambe, esengo ya kosalela Nzambe. Donc naza vraiment épaté, naza émotionné ka ndenge Jacob alobaki na Joseph, alobi ke je ne pensais même pas voir ton visage, mais maintenant le Seigneur m'a fait grâce de voir et tes enfants. Donc nasepeli makasi, Nzambe azwa lokumu, Nzambe apambola bana nyonso. mpona mobilisation, sensibilisation oyo basaleli biso, elekeli biso. Nzambe apambola bango, azongisa ya mingi. Merci papa, merci beaucoup pour la bénédiction na yo. Et enjoy your evening parce que tu comme déjà presque boutou. Thank you very much, thank you. I'm enjoying very much. Ok, thank you. J'ai mangé, je suis full, plus que même, plus que les mots. Ok. Merci papa. La cuisine était fantastique. Ah, en tout cas. Always. Nothing to say, I'm speechless. Okay, thank you. Thank you so much. Okay. Vraiment, vraiment, merci beaucoup, chers internautes. Merci beaucoup. Là, je dis un grand merci à l'église Mobimba ya Cité Bethel, Cape Town. Hein. Je dis un grand merci à tout le monde. Na social, je dis un grand merci à Maman Jolie Moukidi, Jolie Lokwa, hein, couple Moukidi, je dis un grand merci à Maman Jolie. Je dis un grand merci au président Boni, hein, na mwasi na ye Maman Sandra, donc couple Boni Kibala. Un grand merci na bino. Et puis, sur Cité Bethel, on a vu bino bangote. Couple ya Papa Wilson na Maman Sandra, couple ya Dr. James Lamouri na mwasi na ye Patricia Lamouri. Napesi sista moko boye que j'aime bien, hein, sista moko que j'aime bien, Jolie Mukenzi, ex Noé ya marraine na nga quoi. Donc, merci à vous. Et si je parle un peu plus loin, je crois, nakei na paradis mpona kopesa bambote ebele, ozala vraiment bino kaka bana nyonso paradis. Là, je vois Beni la brésilienne, je vois Benjamin Chimanga, babi Benjamin Chimanga nde makambo, king ya papa Kololo Oscar Kayembe, le boss la fils de pharaonique, babi le boss la fils, boss azalaka moko. Je vois MD la canadienne, hein, Diana Mole, les longues jambes, mwana canadien ya solo Canada, ntango wana wavandisa makambo. Hein, je dis un grand merci à toi, Maman Mimi, moi ça papa de Kalala. Ya yelenga mo ba planche yango nazwi mwa ya ye. Donc merci Maman Mimi mpo na plante na yo. Hein? Donc ezalaka ndenge ezalaka, ndenge ezalaka. Ba grand merci na bino nyonso bato bolanda biso. Continuez toujours kos'abonner na chaîne na bino bolinga mingi, le www.info7.com. Donc na émission na bino Let's Talk, bozala déçus te. Voilà. Je vous aime beaucoup. On se retrouve à la prochaine. Check.